posa oya moke avant na ke na ko kokokisa su ba posa mususu soki na ke na silisi ba posa nyonso bo ngai na pambwama esengeli na o nyonso ngai na lobaki na kosala na sala nini na sala yango na ko kokosa moto te ko bino bobengaki ngai te nga moto na ye na pesi bino espoir boni na ke lisusu natika bino lolenge wana nde bakombo ezali deja ndenge na lobi ONG wana kombo na yango Help Me na lingala sunga ngai tokosuka na kaka wana te tokokontinue kosungana ngai na bino ngai na mingi mpe bamama mpona kopesa mpe conseil ngai naza mpe orpheline de père et de mère nayebi te na kozwa mpe bénéfice kolongo epa bamama veuve kopesa ngai mpe conseil mama Sylvie bavandaka na libala boye basalaka boye omoni nakozwa mpe conseil kouta epai na bango donc mpona kozwa tan te tookende na ma campagne kokutana na bamama veuve mosusu kote ya mpe kuna tokozwa mwa quelques-unes ya bamama oyo tozokende na bango mais oyo ya moke tozali na tokabola loso mpe na moke ya bosenga ya bato oyo basengaki nano ya mota ya moke tozopesa sikoyo tokopesa liste na bango fois Jérémie kaza na liste soki akokotanga baoyo baotikala tosola me bazokabola na loso tokosala rapide po epesa biso ngonga tokende tima kampani soki bolambi ndambo mardi boyendi nga moke eza bongo te bato batangi kombo na liste botikani bamamo bamoni kozwi loso mardi toye kati na oyo esika loboko na nzambe ezolanda nsusu amen nandi po boyelisanga sango aloso ndeni eza yaya osimaka kwa mama bakoloba kati esiko Mama Clémentine. Maman Mbouy Clémentine. Oui, nzambe wana abakisa ya koleka na libota na yo tina 4e génération asala mama baza mingi te kolwa pamba c'est pas l'anglais. Non, parler anglais. Ça va. Bon, c'est comme ça, c'est bien. Maman Lenga, namba kwa
Maman Louise, hein? Vraiment. J'aime ça, on a vu qu'il y a un problème, il y a donc, comment il te coca, il y a un cas où il y a un venez tel quel, vous êtes. Alors, vous voyez, on va la bino et pas une aïe, vous décharger. Benzambe, solo totondisami na sai penza na motema mpona komona mama kouta mosika mpona koluka baveve mpe bafemme délaissée bana bitike mpe basi oyo bazanga ntina mama oyo nkolo alakisi ye mpona ke aya kosala na bango mosala mpe asunga bango toza na sai ya koloba eza te mpe tozotonda nzambe ke mama oyo balakisi ye na parti ya mosika mpona kokoma na kati na etonga oyo ya Jehova Rafa na kati ya commune ya Matete quartier de Bonhomme awa esika bato bacholama esika tozalaka bodindo tozalaka ndenge wana balobaka ke quartier moko ezaka warwar mais na nzambe na biso oyo azotambola na mama Sylvie Matabisi yawe wana amona ye ba oyo mususu pe bazali na likanisi pe nkolo alakisi bango mpona kosunga balala pongi te tozali mpona bango mpe bango mpe bazali mpona biso nzambe wana asala ya minene mpona mama Matabisi Sylvie akende liboso mpe libota na ye mafuta oyo nkolo kitisaki likolo na mutu na alona mpe na mandefu na ye ezanga kokita te likolo na mutu ya mama Sylvie nguya na Molimo Santo ezala na ye tango nyonso tosepeli bino bandeko bazali kuna musika losako boetwabwe na sepeli omoni nde biso tozali awa na kati ya mboka Kongo tozosepela mpona mama Sylvie likambo oyo ya azwi kuna biso toyebaki tete tokozwa lisungi moko ekouta musika me na miniti oyo nzambe na biso apambola mama Sylvie pe bato nyonso o bazomona biso epa boye bato ya mawa pe baza kuna bosunga mama Sylvie botia loboko bateza bato baza ebele kote oyo loboko moko eza pasi bo bakisela ye ebele kuna pe soka sungi bino so pe bokozwa lipamboli o biso ba mama vevre bana bitike o biso tozwa kolela pona bino tokotia bino na ba prière tokotia bino na ma bondeli makasi nzambe na biso
autika bino te nzambe apambola bino yebele azongisa yebele o bino bozobimisa pe epa ya mama. Merci. Pe naza kotondo nzambe wana aza na bomoyo asali ke po mama Sylvie ayeba ba mama veve ya Congo Kinshasa. Yango wana nzambe wana tombola mama wana simba ye asunga ye pe na basuso bakozala na makoki pe posa ya kosunga ye na mosala wana basimba mama Sylvie pona kotombola ba mama veve ya Congo, ba orphelins ya Congo, les femmes délaissées, les femmes abandonnées. Nzambe wana sala kati na ye asunga musala na ye pota kende liboso. Ndingela mio ikudi bana betu bonsu badibikela mu Irlande. Nilibadi batulonda nseka ni nseka. Shakumpala tutwela nzambi twasankani twasakidira wa manzantenta. Bwalubwa wa kulenga moyo wa mama Sylvie. Avuluka bakaji bakamba bana bashia bakaji bajombola balekelela badi batatani bana betu neno bati batulonda kuneku munwe mutudi muluta tulukola nzambi atamba kubenesha mamu wewe ununkudi mwanga talunge nzambi uheshe lunge ni menji bwa tuvuluka neno heno badi nenda no mutu ampanda bwa luluka nulumwa kalutulu dila kudibo kunash kadi hano mutu ampanda na mona mwakutu kwachisha hetu wachendelela nzambi wa mujulu anubenesha anunokeshela mvula wadisanka bwalu wa nzambi munu benesha nanu tuvuluka hetu nzambi ikala nenu atokucheno mukalenga alondesha babonso badikaba iboso disanga dia Kongoto nzambi angata mulangala wendekala hamutu ha nzambi anubenesha bwalu hano abeneshibwa tetu ebenuto beneshibwa twedi mama Sylvie twasankani twasagilila ni bonso badibikala ukolabore nabo nzambi wachendelela yopo wa misumba nzambi wa moyi mwimpa atamba kunu benesha mudina ya Yesu Kristo amen. Bon nazane sengo mingi komona likanisi ya malamu mingi epai ya mama Sylvia Elibiso azali mwana biso ya Jova Rafa boye tango toyebisaki ye mpona likambo ya ba mama veve na ba orphelin etushaki ye makasi mingi nzoka ezalaki mpe likanisio nzambe apesaki ye deja wuta na poto na Irlande boye nzambe atiaki ya cœur koloba ete papa soki na ye na Kinshasa na kokuta na bino na mama na bana ya Jova Rafa pona kotala makambo ya ba mama veve na ba orphelin boye nzambe asungi ateni parole na ye eloko na sepeli azali mama ya mawa mingi azoyoka mawa mingi na ba mama na ye ba veve na bana na ye bandeko na ye ba orphelin boye asali likambo ya monene na kati ya Jova Rafa ba mama ba sepeli na banzi bolandi ba mama ndenge bauti koloba na banzi ba image nde koki ko commenter malamu ngai nazoko koloba te po esengweleki ngai monene nzambe nde apambola mwana ngai mama Sylvie apese susu ya mingi koleka oyo akotiele motema mabe na likambo oyo akweya atawa na Kinshasa to na poto to na esika nini mpona yebi bata mokili mitema eza mabe mingi soki moto abandi likambo ne ya malamu bobandi koluka kotia ba mikonongo kolukela ke ba mindondo koluka lokuta boye likambo wana soki yondo koza na nzela otika po nzambe ase atelemeli boye nzambe a Jova Rafa apambole mingi tozwi mingi ya koloba penze eza te mosusu eza ya secret boye apambola makoleka toyebi ke occasion mbala nsima tanga kozonga susu bamama na bana na bandeko bakosepela susu mpona mosala oyo mokumbo nzambe apesi mpona baveve mpe mpona baorphelin na banzi mokie oyo nakokoloba yango wana mpo maloba esilinga mpona esengo nzambe apambola ye akanisa misala na ye akanisa mobali na ye bana na ye baprojet na ye mbulo ye réussir na kombo na Yesu amen. Merci beaucoup. Merci mingi na sepeli vraiment na bolamu oyo ekoti kati na Jova Rafa esengo wana
ezotinda na yemba nani. Bandimi na Yesu sala keba o mama yoyo. Mama yoyo, mama yoyo, bandimi na Yesu sala keba o. Keba basali na Nzambe sala keba o mama yoyo. Mama yoyo, mama yoyo, basali na Nzambe sala keba. Keba e kangamyo ngana lala wapyo e kuke kangamyo bakoko balalyo e kuke mamo vraiment Nzamba salela e Nzamba kamusa e talezana ngona batebele ko basala bozwi na bango pona bango moko même mama Sylvie Matabish Nzamba tindie na kata Jova Rafa likanisi wana eza yete Nzamba pona ke utalibuma mama na ye ayeba kete sanzo yo mbula oyo akonyata lisusu mabelo oyo pona okene malukute pona okekinkolete pona kosabisala salate pona koya kopesa bolamu na ba mama veuve borphelin ba femme seule batu nyonso aboyine mutute aza penza mama bolamu yango na bolamu asali Nzamba bakisele bambula abakisela mobali na ye abakisela bana na ye likambo yo pe soki ozolanda ngo kokanga mbongo wana pona yo moko te Nzamba pesaki yo po salisa batu mususu tango zo salisa libondeli oyo ba mama veuve bazo sala ezokitela yo ezokende pe liboso Nzambe akamusa libota mama Sylvie place o bakokaki te Nzamba kokisa place mele na bange sukaki Nzamba bakisa nalingi mbulo Nzamba komise mutu munena tonga bofeline bele pona kotia bana bitike Nzambe fait ma futa et pour biso tozana facture te mais Nzamba zong sele bele Nzamba pese longue vie Nzamba sale la bana na ye ba sali na Nzambe ba docteur ba bima na katsa libota na ye na kombo na Yesu Kristu o azali mo konjipe mo bateli na biso amen. Merci. Help me Sungang. Olobini pona ONG. Bon pona ONG wana na lobibo. Omoni Nzambe makaniso atindie pai na yo. Mamezana ba mama msuba yaka sali asuki sikaka wana. Metala ndengo sali likamu simoko oyo biso toyeba ki angote ata mukolo moko ekoki ko salema to bapesaka ba prophétie. Njoka prophétie ya solo moto asimbi bilaka na Yesu. O lelo kokisi onje na yo po kokisi posa ba mama. Nzamba kokoti kote na onjo. Ngala sengi ozwa po onjo ekende liboso ba partenaire ya mindele bozo landanga na yebi anglete menanzela lingala mama Sylvia Kolobarabino mbongo onje bosalisa ba congolais passe ezali na ba mama babola bazali bato basuki bazali onjoyo efungwama meme na Irlande na Londres na États-Unis bolamu na nkolo bolamu ezebele esi sungangai help me ozoyo kan anglais yango wana Nzambe penza comme ça onjo likolo likolo makasi nelongo na mama Sylvie na onjo Nzamba comme sango likolo ndenge binyo so boye na sili kolanda ba manifestation oyo elekanaki en tout cas bolandi ba mama veuve ba femme délaissée ba femme abandonnée bolandi misala ya ONG ndenge salamaki na kolandisama ya représentant mama Sylvie Mat en tout cas ONG oyo ezwami na help me na kombo na yango en tout cas ba mama oyo baebi yango na anglais babengi yango na kombo ya sunganga en tout cas ba mama basepeli mingi basepeli trop tala kutu tozana mama mususu awa donc abi moyen te en tout cas to lobakaka yango mingi akolobeza te to pesi kaka ba merci ba thanks a lot na basungi nyonso merci beaucoup. Amen. Libota na nkolo bato nyonso na esika tozali na mokili mobimba ndenge tozali koloba
Help Me ezali ONG oyo ebotami na nzela mama Sylvie Matabisi oyo bolingaka mingi oyo bolandaka mingi. Help Me ebotami sunga ngai ezali kosunga ba personne démunie tosali démonstration ya kosunga ba oyo bazali na bosenga bongo tozali na posa ba partenaire oyo atutisami ya moni akoki kosunga leka na kobenga na numéro oyo ya poto 00353 87 94 67 606 bongo okoki kotinda taba SMS okoki kolanda biso pe online na Facebook ezali Sylvie Matabisi donc tokata Sylvie Mat wana na Facebook tozali na chaîne na biso pe ezali Mat TV oyo ezali kolanda toujours na YouTube soki olandi yango ndo komona misala nyonso oyo mama Sylvie azali kosala ezali malamu mingi kosungana po balobi que le fort supporte le faible toyambi mama na biso alingi ko commenter pona oyo asili komona bikamusi kolandela oyo ONG Help Me sunganga asali mama soko ko bakisali loba na bakisaka boye ONG na biso Help Me sunganga en tout cas biso to loba te nzambe kolo mokili moko loba na nyonso yo mama Sylvie aye ba partenaire boye belé pona osunga vraiment bosalisa pona bolamu oyo sukate ekende liboso mama Sylvie apambola na mobali na botane mobimba bino pe ba partenaire boye belé so bosali malamu nzamba apambola bino nzambe ye moko amona aloba po mtaza mokolo mokili. Merci. To katina mukepo to landela na oyo tozali komata lisusu kosunga kaka ba veuve ba orphelin po ba veuve bango mo pe bazali lisusu ba orpheline po bango pe bakofela ba papa pe ba mama donc bazali na double travail oyo ya kosala molinga mi otutisama na ba ololaka ya ba mama otutisama vraiment na lolaka ya ba orphelin otutisama vraiment po nzamba tie biso ba don atie biso pe ba talent nzambe asili kopesa biso ba capacité nyonso kati na biso oyo esengeli na moto aleka na coexercer yango wana rubrique na biso ya chaîne na biso ya YouTube Mat TV lobi exerçons nos talents. Bye for now. Alléluia. Asolo bazobenga yo komba molingo kutana mobali oyo alokotaka moto nyonso. Bazobenga yo orphelin olingo kutana na papa oyo alokotaka base azali semba bilokota. Yo sangelaki. Alléluia. Yo oyo sangelaki. Yo so batale wa mamondo. Otala aji na yote. Baibi te bote yo zalaki na ngota musunga na kopusa ata pembeni te. Baba na ngalo sako. Mama biso toyota meshi wa mama pe toyota meshi. Elo mama pe de kwa zalaki na tango na yo ya ye ko pima zoto na yo. Ezali kaka situation oyo ezali kotungisa motema na ye nde ezali kosala elongi na ye koma baride mais mama azwaka zelo abandi premier mois deuxième mois troisième mois neuvième mois bamama mosusu ya kosanga baza kosanga bamama mosusu ya kobela baza kobela bamama mosusu ya kolia te aza kolia te aobatelaka alingi na ye papa bangaka atonga me mama banga asebi te atezala ngo maladi oyo ezali kotungisa ye po bamedecin babenga ngo corps étrangère na kati ya nzoto ye. Alleluya. Nzamba mpongo ya bino bamama na mosala makasi oyo bosalaka na se na moi nzambe mpe azali mama. Amen. Paul ya opesa oso ozangi po bamama nde moto babatela ndako nzambe mpe aza mama nzambe mpe aza papa nzambe aza yaya nzambe aza molinga minalamu tikakola kunisa tokanga miso na biso na komenation nzambe wana oyo abateli ngai na yo akomi na biso na ngonga oyo apesi biso souffle de vie oyo tomerite yango te soki atalaki mpena mitema na biso ntango mosusu tokokai kolamuka te soki atalaki makambo oyo tosali banda ntongo ntina ngonga oyo ntango mosusu alingai koakorde souffle de vie te ezali na misusu lobi avant balala basambelaki mpe me na ntongo na lelo balamuki te ezali na misusu bazali na baopito bazali koluka ta monoko efongwa mabelela ensemble bazali kokoka te me asili kosala ngai na yo ngulu
ezali na misusu na kati l'hôpital babipo apema bosomba bonbon ya topesa biso pema ya ofele oyo tozosula ata facture moko te oyo tozali kofutela yango ata eloko moko te me alobi ete moto akobika kaka na kwanga te me na maloba na ye na nkolo tokangi miso tobondeli nzambe na nguya tokomi lisusu na ngonga oyo mpona koyoka yo papa yo lobi ya solo tokobika kaka na kwanga te me na maloba kouta epai na yo po ete osali biso milimo elongi na biso ete tokangama na molimo na yo nzambe uta obandeli nzambe yo osuflaki na narine na biso mpo olobaki ete tozala connecte mpo olingaki ete ozala mpe na moningami na yo tobenangi awa na esika oyo atanke balingami na yo nzambe ete nkolo na nguya aleka lisusu kolobela biso mpo ete tozala lotere ya kocomprendre volonté na yo kati na bomoi na biso ya solo tozali bamama vere ya solo tozali baorphelin ya solo tozali bitike ya solo tozali oyo tozangela kasi yo boyaka moto te tika ete olobela biso na pokwa na lelo toyaki pamba me tozonga na impisi na bomoi na biso topeleli bongo na kombo na yesu masiyo azali mokonzi obiksi na biso amen nzambe aza bolingo aza malamu ndenge mama présente nga kombo na nga mama Sylvie Matabi tuku Matabisa nguba te alipa pete mama na biso nga aza mumbala mama mumbala papa mumbala wazaki na sinai papa nanga na inga papa nanga amen tata mwasi azala chefte na zambi mama Matabisa vama anga sungudoka siko mwana bango yo aza mosai na nzambe tona kobeta bakombo ya Matabisi te tokobeta kombo eleki bakombo nyonso na botaka bamatabisi mpo bamosusu baobanga ekomeli matabisi mama wana na kisi makasi te mpo eza bakombo mo eza rare menga na botamai namona ekaka bapesanga kombo wana bapesa yanga explication nango balobi ezali mwana suka lokola litabisi te mpo soki okani mwana suka bamama toyebi sekret wana olobi mpena na suki awa omona nzoto ekomi yo mingayeminga okende kotala babi te ozali na zemi momiyebaki te me yo mikanaki o matabisi asalekaki me mosusu lisusu aye me matabisi akombo na ngai elakisi mwana suka na français babakade ou bien cadette amen nzambe apambola bino yango tellement baexplication elekaka na kataka mati mpo tosusaka na mokuse mpo tokenda na mosika te na bakombo na nga mama Sylvie Mata amen nzambe apambola bino bamama na ngai lelo toke kolobela femme de valeur alléluia teme na biso principal ezali femme de valeur mama lokumu mama kilo mama oyo ya poids mama oyo poli azalaki mama yango mokili ezali soki mama azalaki te mokili ndenge ezala te nzambe na ye azali mokela na biso ye nde akela biso ntango akeli banyama akeli nyonso akeli mpe mobali balobi ntango asali forme ya moto abujaki te aye kosufle na narine na ye moto azwi pema ezalaki mwana mobali anome homme atala lui naza différent na nyama nga mpena naza mutu naza mpena bokeseni na nini na nyama me nzambe amoni kaka akoki te aza mawa esengeli na ye nasalela ye alleluya amonaki bokomprendre o mama tote elongo na matete na tiaki na bimatch eza mabe amen awa mpe match eza mabe biso tote elongo tolanda sikoyo lisolo yesu nzambe ye wana keli moto abi moto aza triste funa salele nini esengo donc mama oza esengo alleluya tozali besengo ayi kokela mwasi na mopanzi ya mobali azwi koti ya mobali nde akeli mwasi mobali azalaki ne témoin te ntango nzambe asala mokili me mobali ntango asalaki nini amonaki mobali amonaki banyama amoni mai amoni banzete amoni mbisi amoni ndeke likolo amoni oyo amonaki mamoni ke nyonso nzambe asali eza bokeseni na nga moto nga naza na forme mosusu effectivement nzambe alobaki créons l'homme à notre image donc nzambe asalaki moto na elilingi na ye na elilingi ya nyama te elilingi ya ndeke te elilingi mpe ya mbisi te moto asosola biwi nga nazali mpenza bokeseni yango azalaki triste mpo azalaki na moto te oyo akosolola na ye amen nzambe aye kocomprendre bi te nasali moto tokonja nzambe te me alobi te etikana kobisa baposa nyonso
po ayebi mitema na biso. Amen. Ayebi mitema na biso nyonso atake bata kokosa baposa na biso lelo. Alléluia. Aye kosala moto. Alalisi mobali azui kote na ye. Aye kosala mwasi. Donc yoka nzambe yeboko. Tout ce que je viens de créer est très bon. C'est très. Et donc maman au côté de Jaba non nyonso. Bolinga biso ka ndenge mo atatu za 10 atatu za 12. Biso maman na biso na Congo to côté ape mukete. Ata 6 ata 15 maman ça ndalo basi biso ngo côté belé pour tout mo akufu biso atikali. Amen. Eza politika mabe. Amen. Ko langa te mususu akufa. Pona sima yimo upa kumisa hivi bale. Esa ki passe me maiti na liwa. Amen. Siko tamba kieli mwasi asili kopima. Tala mwasi atelemi. Oh mobile tali mwasi yoka mobile siko bani kunduna mwasi. Ngwana mwasi ayoka eba mama. Mwende na luli bino. Natali ba aite. Natali ba Eve bosala. Na moni bino lokola nanu ba mama. To balina to kotino kote ba vevete. To te komplike kaka bo mwasi. Mobile tanga mona bani amatikala o lobelo. Mobile azaki homme nominé par Nzambe. Nous avons mobile. Mais mobile a lobi mwasi. Ça n'a pas de vie c'est que bandaki. Alobi na yo femme. Alléluia. Donc pas dans Nzambe femme ça na mobile na mwasi. Mais pas ya mobile femme ça li yo. Ngai. Alléluia. Quand on a posé la mobile va tomber na yo femme. Alléluia. Ils sont en anglais pour nous avons anglais. En anglais va benga ka mobile man. Mais mwasi va benga ke woman. Inigo va ite bazwa ka mwasi. Quand on va diminuer biso. Alléluia. Quand on va diminuer mwasi. Ah le ngoko yo utani na kota mabana. Mais ba lula tango teto ba komisa na sika tilo oh. Est-ce que on va bisa ko ndo pesa ngese. Ndo ko mwana bangote. Alléluia. Ba komisa kaka o utaki na kota na ngate. Apesa ko etsengo. Parfois l'onction vient de la femme. Ma pasteur azama pasteur azaliao. So di ba tamboli bien tena papa o tena na muti. Amen. Alléluia. Parfois aussi l'onction vient de la femme. Wana femme au bateau de la biso. Balobi na kati na Bible bazwa i femme lokola na loba insécuriste ya mobali. Ndenge mobala mona ki lokwa to uta voilà. Biso na nge baba moteke. Azozo soya mobali. Azozo soya moko ya bana. Ndena kati na ndako mwasi apesa ka vie. Amen. Le Bible 9 mois ya muto sanini to boti. Moi ça pesa espoir. Atanza na ndako mona mama nenga vandi kan no ndera mbongo. Posé. Mama neni boze la nanu mama, boze la nanu betite. Mane ne lo ke na push. Bana bazaka espoir pa mama. Amen. Alléluia. Amen. Soki mama sombi biloko na ye atana bana 8. Aso biloko kaya bana misa da baza na kalki. Ba vrai mathématicien. Baza na kalki. Biloko ya bana misa tu me fait ko bana 8. Beni na okabona. Mwana doto na mama to koliani ngonge linge ko yoka vérité. Ba mama mimi na bana vérité. Ngonge linge ko kamena yebite so ko tonda. Nzamba sala nini abate la biso wana bayami ko babi so bayami ko bazaya ya malamu pesa ka ba petit oki langa na pesa ka ba petit biso to débrouiller mama motemi sa nini apezi wana to ngeli mama sa komi vema amen wana to ko tite biso to te longo alléluia rôle ya mama de to lupa nzako pesa vie nzako pesa espoir na vérité to lupa vérité wana mususu wa mama na biso ba conseil ko pesa biso bokende kelasi alléluia mama ko baluka katena mokolo na lelo sa mwana yo baninga bazo créer yo zo créer te tanga okoma na maladi ya uzongela kaka yo alléluia kwa jona to longola ngo na minoko na biso alléluia wana yo saka femme vérité zo memela mwana na yo ya solo to botaka mwana to bota motema te te to lobaka pour wana mwana komi mutu makasi mena losambo na mama oyo azali femme na kati na losambo conseil ya bana Bible lobito me makabana mingi mingi na nzela na losambo poso bakoli balanda kaka nzela na Nzambe ndenge obando oyebisa bana boye na bosolo wana mama babotaka mwana mena boko tiko bote fona sala o lisusu mwana ndenge biso pe tango bakreaki biso tozalaki kaka ba créature de Dieu mais il fallait qu'il habite tout comme bana na Nzambe ndipo Nzambe sala biso to comme bana na Nzambe pour pesa biso identité wana esenge na biso to ndima Yesu Kristo lokwa mo kontipe mo bikisi na biso na bomo ina biso de wana to comme bana na Nzambe yo to te ya wana na kati na ndako
ete mama na bonji yo papa uzali mwana po pesa biso ke loku mwana so aje mo yo pesa ni mo muke na moni wanga tata mo so mama ko komi ko so kutana mo balo choisir. Vous comprenez? Amen. So kutana mo balo choisir. Ko pe mwana mo balo lo papa mo ko ko suba so ke na mwana bata mo so ko tia yeye zele. Haleluya. Upende Yesu na lo balanza bekete. Na sena mo ipoza la mo bezali classe. Vérité zake tant mo so makoki ezate. Tant mo so situation yelinga ina yo lelo okoki su ko chabana na classe te. Mais hôtel si mwana eloko nini biso totikali na yango oyo kosala ete bana bakende classe kosala mwana moto nde tobito botamaka nzambe akela biso me tokomaka bana na nzambe okoti bana me fosala mwana na moto. Alleluya. Kotika mwana na nzela akelasi biso nyonso toyebi na Bible na proverbe nde bazolobela femme babi femme azala mwasi oyo aza vertueuse mwasi oyo mpenza akoki mwasi oyo mpenza akoki kozala serviable mwasi oyo soki omoni ye yo mpo osepeli mwasi oyo mpe soki omoni moto okangi porte. Alleluya. Bamingi bakoma baveve likolo ya comportement na bango ntango abali mama mobali ndoki bandeko mobali nyonso ndoki surtout so aza na bozi bakutana ndako te soki baza famille ya ndoki balie mobali na oto yoko mivelo ozonga lisusu pa ndambo eputa nzambe apambolaki yo na libala kitoko. Alleluya. Bandeko mobali kutu baya te kote na onde bien oke kote na okutu liwande eza mingi de valeur. Alléluia. Donc il y a pour définir. Tout va s'attendre. Faut te souffler à côté wana. Pour pas te parler avec, faut te parler de la femme. N'est que mobile à l'eau la cahier. En tout cas vraiment, n'a eu chair de ma chair, os de mes os. Moi que moi ça joue pour ma casse, et puis surtout, maman peut me voir qui top. Voilà yo, natimo ma peka. Alléluia. Au communion so yo, comme ko ndu mobile les rêves. Alléluia. Ndeto lobi ya maman msusu pe batinda libali na liwa. Pourtant on a un comportement avec famille ndu balé mobile yo zangela ye, bango pe bazangela ye. Alléluia. Moi ça yaki ko yo kanyoka. Alléluia. Tanga yo kinyoka ko bisaki passe. Nzambe ya chasa ki bango na chanter dedans. Lelo ko tozana libanda. Alléluia. Mais yoga siko esika bapesa yesu valeur. Nzambe azali pe mwasi. Alléluia. Azali pe papa, azali pe kolinga mi malamu. Alléluia. Aye kaka baluki sur pas mwasi. Babe au commencement était la parole. La parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Oh. Après Bible le balabi soke. Jésus-Christ est le chemin et la vérité et la vie. Alléluia. Donc Jésus-Christ n'est parole. Alléluia. C'est quoi dans la bonne parole? Voici. Amen. Jésus Kobota. Bolandi place wana. Nabi na partout besoin de doter yango. Tozoter ensemble de bima jeza mabe. Alléluia. Alléluia. Maman na tolandi bien. Nakati na jardin de Dieu. Biso tozoka binyoka te. Tomemi mobali na nzela mabe. Tolembu matosumuki. Nzamba bengani biso. Tozalaki basi otokotisi lisumu na mokili. Ezalaki mwasi mutakotisaki lisumu aliboso na mokili. Alléluia. Mais tango nzamba alingi akita na se à se faire chair liloba ebotama lokola moto ayekaka na nzela nini ya mwasi azwi mwasi azalaki na se atomboli likolo femme de valeur. Alléluia. Babi Marie azwaka se mapana na 1 mois 9 mois. Amen. Avandaka nango ndenge ngai na yo lelo tovandaka na zemi pendant 9 mois. Alléluia. Mwasi ayekobota liloba engelo bakete obikisamaki engelo bakete nzamba limbisaki biso polo bina liloba wana oye kokotama kaka na nzela liloba wana soko tatoli yango sengi bolimbisi na komba Yesu Masia obikisami kasi ngamu na memake na libumuzi metalaka na suka benga susu femme. Amen. Ayeko benga nga femme lokola femme otouti kodekotike awate ayeko benga ngai femme lokola ke ye aza mobali ya libala aza mobali ya bavelu aza mobali ya baorphelin aza mobali ya bapauvre ndesika abengi mari femme. Alléluia. Abengi mari femme po kristo awa balobi nzoto na yo ezali tempelo ya nzambe. Tempelo ya nzambe ezali eglise ndenge tobengaka. Alléluia. babile mobali na libala koya kozwa eglise na ye. Alléluia. Tala esika Jésus
Marie amonaki eza mwana na ye te azalaki lisusu mwana te akomaki mobikisi na ya Marie oyo afandaki na 9 mwana libumu na ya ngai na yo molingami aleluya nde esika oyo aye kotraite Marie femme laissez-moi faire le travail de mon père alléluia oya kitali po na liloba ezala véhiculé alléluia l'esika oyo valeur na biso emataki tango tobotaki liloba amen mama ozalaki na valeur makasi tango ozalaki mwasi ya topesa bakombo bashérif bakombo ebele topesa bapapa na biso ndenge bazomemela biso na kati na ndako na ye a eza ab eza bc eza c voisin okota te papa alinga nde voisin te memoso aboni papa kotapesi yo mbote amen moto azwa yo te lokola esima na ye ya kokanye mbongo moto azwa te yo lokola esima na ye ya komiyekisisa na gouvernement oyo ezali veve aleluya ozalaka mpe na papa soka telemi mosusu bana mibali oya baotelema te ozalaka mpe na mobali lelo soka te babi mobali ya mwasi atelemi awa aleluya nzambe alobi eyeloma notre image soka azalaki mokuse teke nzambe mpe azalaki mokuse soka azalaki molai teke nzambe mpe azalaki molai aleluya ene nyonso mpona lokumu na ye babi ana botaka na leta ezalaki te mpona masumu aleluya ezalaki mpona lokumu na nini ya nzambe aleluya ande esika wana toyesu kokoma na esika oyo bibeli elobi na biso valeur ya mama ozali veuve natwala na se na makolo na ngai te aleluya wana tokutaki kosala liboso ntango oyeba bozalaki femme bamama na nga bozala fiere veuve ezali situation eyeli yo nakutaki bamama na intercession wana nabi bozwa veuve lokola griffe te omoni nde bana balataka baversage toloba bachanel banini yo mpe bifuneko maveve munoko mabe mabe anga veve bokena ngawa nakofinga oyebike nazanga veve kosanga na ngai te nakoliela oyebike nazanga veve tala kosaka na ngai te nga nasangela nasala mobali te soki na yeli yo monene no wana ekokoma mokie kosanga na ngai te mokie na ngai mpo naza veve okomisa lokola griffe te kiveve eza situation oyo eyeli yo alleluya mais lelo toyei kotalisa ozali na valeur malgré tout ozali veve mama malgré tout ozali veve oza ya motuya na kati na société ezali kaka moto ozali kokomprendre te akobwaka veve kozala veve mama eponi age te nakozala veve na age oyo alleluya ezali nde bamama mpo kokoli me boya basi kitoko nalula bino deja avant alleluya enge nalula bino avana bana oteya nalobi ke boza basi kitoko nakumisi bino basi makasi mponga na sina lia pena mbika babaloli yango ekomi lokola toliango non maki bapeti yango na esprit ya mbika toliango pena ti butu mpe leki tongo mpe tani mama biso alobi oyo moni opene leki mbika na kitoko ezalaki maki alleluya alobi nde na verité apesi biso biloko totonda tolala kololeka mpe ezalaki mbika te ezalaki maki lolenge abetelaki yango atie momungu abongisi bamama bolamba mpe kitoko esalaki ke tolekisaki mokolo wana amen lelo wana na poto nano oyebaki naliaka maki na place ya mbika ezalaki mpo mama nazali kobunka mabolongo na ye na se kobele epai na ensemble lelo ngai awa nazoloba bino naza orpheline de père et de mère me nakotelema na otato ya liloba na nzambe me bamama na biso nde boza bange te boza bino nyonso bafere ebike boza mpe baorpheline de père et de mère alleluya babino bozana na biso bino match eza mabe babino bolia biso na 2 points alleluya ozolia biso na 2 points neti ngango nazala orpheline ya père na mère me bino veuve mapasi ya mosika bakufela tata bakufela mama bakufela miba ba3 match eza mabe wana balobi veuve bible ezali koloba veuve eza moto aza pauvre bible moto elobi eza injure te balobi veuve pauvre pourquoi bapapa na biso oyo bazalaka bango banda oluka mpona bamama alleluya bapesa mama mombongo abi yo baloba kaka mpo na chaque jour moni likambo wana lokola okufa yango moni biro nyonso kokende aza ne salarié mais azozela mokolo na mokolo okebisa attestation de naissance azopesa prix ya biro oyebi te mpo azozela azwa mpo kende kolia ok à l'époque bapapa ya biso bazali kopesa mama biso mombongo mpo oyo yaka na biloko ya chaque jour mpo ye azokende kosala pase na suka ya sanza alleluya soko koyi papa akotomboka te
ayebi ke pozolesa ndako azwi lisusu abakisi aleluya situation oyo etushe mpe biso bana moko bolimbisaka mpe bana so mwana ye po azomona mpe mpe bavoisin kuna mpena bajini ezongota me biso mama nani afongoli balon te aleluya bana mpe bazotambola bisika moko nao basombelaka na ville na yo ozosombela na balon esali mwana bana yo teyaka mwana nyonso eza bilamba moko otambola bolumbu aza te biso tozolata tongola avec yesu aleluya wana okumisika polo mpo balobi ozali pauvre ezali agir te soki tobengami a toye koteya mpona bamama veve ezali teke tofindi bino tolobi ndenge bible etalisi biso tokoki kolongola te mpe tokoki kobangisa te esika oyo tolobaki okozala veve me ebongi na yo mpo ozala généreuse ozala mama oyo azali mpe sembo mama oyo mpe azali akeya mama oyo mpe azali malamu pour la situation il y a comme jalouse. Alléluia. Totali la veuve de Sarepta. Totali na 1 roi 17. Totali sa biso veuve ya Sarepta. Tokofola mokaka mokie pour to lekana totanga penas CG na biso alléluia. Bongo veuve wana balobi elinzambe mutachindaki. Osai na nzambe. Na poko wana mbule ezali kobeta te. Na ebite poko oyo ozotambola sécheresse nini ozali na yango eloko nini oyo ozozanga bapapa na biso mpe batikaka biso bana 6 7 10 12 alleluya ozotraverse pasi moko ozokoka kutu te komi oko azoba voisin afingi yo bana bazanga tata mpena nde bazalaka baza na tata aleki batata nyonso ele ezotatela motu mpe noni alleluya touti kotuye awa kotelemela maloba mabe maloba ane kokanga bana na ngai te po tata aza tata batata nyonso oyo ya defandaka oyo yazali kati na biso alleluya tokobangela okomokote alleluya kizembe na nge bongoyela yo zokorongoko tokalobi biso nyonso tokoleka toyebi nde ntango te toyebi mpe ngonga te me biso nyonso tozali baleki amene kolokela mopasi te na motema mpo ozali mwana nzambe lite ya lelo mama soki obimi ata voisin afingi yo okipasu te koma niveau mokie yoza niveau ya nzambe te alleluya oza niveau ya nzambe sikoyo voisin okie na ye wapi emtu mpasi na ye moo nde ezosala ye bongo emtu azwi na ye te yango wana omona mpena bana na ye mpe bakoma bafele me yo so ozwa lire moko moso omaîtrise makambo yango yo so omaîtrise yango emtu ntango yokomaki veve wana yazaki mwana moke yo umenaki veve 18 à 20 ans bamamotu 20 ans de fois aza veve ye na nakomivevete makomo banga soki yo nde moto oza grand prêtre complexe de supériorité netika ye aza na mbongo netika ye azoleka yo netika ye aza na mwasi oza mopepe yo mpe okoleka neti mobali na ngai neti mwasi na nga neti papa na ngai neti mama na ngai te toyebi kaka mokolo te toyebi mpe ngonga te ntango mosusu bino bokomi na baajolu eloko nini elasike biso tokokoma yango po nyonso eza mokano na nsambe alleluya nyonso eza volonté na nsambe alleluya nde balobi ete bapauvre baveve bazali bapauvre totanga nano oyo nsambe asalaka mpo na baveve alleluya tokotanga na psaume 68 5 à 8 alleluya oyo amoni akokotanga mpona kosunga biso alleluya. Ayez le chemin à celui qui s'avance à travers les plaines. L'Éternel est son nom. Réjouissez-vous devant lui. Le Père des orphelins, le défenseur de veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés. Il délivre les captifs et le rend heureux. Le rebelle seul habite les lieux arides. Alakelaki yo na kati na Bible, c'est pas bon que l'homme soit seul. Alakelaki yo te que ozala veuve. Alléluia. Bible etalisi biso que ce n'est pas bon que l'homme soit seul. Mais yo bité nga na zola na maloba na nzambe tika ete na bala. Yango ka nzamba laka. Alléluia. Nzamba laka ki te que yo koma veuve. Alléluia. Mayaki kokanisela yo. Yango awa ba kulumisi liboso nzambe. Balobi nzambe wana to celebraka kongo na ye. Tobanga kutu moto oyo azalaka na nzela wana ye nde azalaka na nzela na biso alleluya so tozo comprendre esika wana moni ndenge yo oza veve
balobi tobanga aka nzambe tokumisa aka ye mpo moto aza na nzela na yo oyo azokokombola ngo kobongisa ngo ezali kaka ye. Alléluia. Ndenge kobakisa lisusu bozala na esengo, réjouissez-vous devant lui, bozala na esengo, le père des orphelins et les défenseurs de veuves. Alléluia. Tote koloba mateza mabe. Alléluia. Bazui batio na terrain moko boye, terrain wana eza kwa nini kombo bapesa bitu wana Alléluia. Kanda makasi pena sakani puta wana tango bazole omoni ndelo tozabo. Alléluia. Moi nzoto na biso babenga biso bato soko kufa ko bengelo pauvre. Tobia babi bafezi ba pauvre, eza ba pauvre beli. Soko kufa ko bengo pauvre. Soko zangeli ba bengo pauvre. Mais Bible awa abengo pauvre mais na valeur. Alléluia. Pauvre bito tozolo ya femme de valeur. Ya fève moko ya valeur. Nzamba tombola ba veuve. Abenga mi abingana la défenseur na bango. Défenseur za mosali na yo. Défenseur ozo défendre ozo mosali. Omoni ba mama za bino bo saka na boza na obele no de nga muba. Ko ele défenseur na yo. Toza na pays ba bite foza na ministre moko ministre de défense. Pour ceux qui mboka na bino za attaquer pour ministre de défense ça ni. Esa la musala na. Alléluia. Ba mama le tabongo pe epele. Banoko epele. Kanda pe makasi. Kokebetina niveau wapi mbongo wa mbongo batikela kiyo balinga miatabino moko so mobala kufe comme bozu yo zuti na fond de commerce ba pesa moninga na yo mwasi mais yo na lo kufelite webi passe wa ndenge zalaka te e yebi kaka mamo akufeli mobali azotala na lukaka mobali na ngai te azotala kaka bolingo na ngai keite azotala bana boye ba papa biso nde tobine babota soka boti mukesi soki te 7 8 9 12 ebele abana o wana ko ngofinga ebela sombo ngana tindeke kota mama bota ka imoti mama bota na tata. Haleluya. Yo fusi mo nde ko no mobali pa kufi nana tindeke kota ebele yo pota mwasi. Amen. Tozo tuna wa bashege bakomi bele bakuruna bakomi bele kasi ba mama leki wana batata mwasa basali bashege mama tikali ndenga kolesa bane za tata na verite tata na espoir makoki ezate mwana na kumkolukuta na nzela mwana na kumkolala na nzela yo mama leki omozi otala ka mwana na lale pano na salite nyoso ndio aye moni mwana nduki bango penda elongwe mama bato bandiaka penda munde bonanga muba bango bana ndeko na omoko oya na église nzamba kumisama nzamba ordre yako bano zo bozibano ba marchate bano ba koma komena biloko ya komena ya kotuba fe bazo kotuba bazo mona lumière te poza na bana moko yo tiki ba fele wana bazo kotelengana nzamba azuba mwa charge balobi nzambe alinga ba humble atelemela ba orgueil yo sali orgueil wana po yo ndende kwa mobile pour yonde moto zaki na position pour de kona yo tanga zaki vivant zaki kopesa omo ba secret wana po kenda ti musika ba makangwa nde wona nyoso yo moto zaki koyi. Haleluya. Mama wana tikali koyi atikali logo tatikali na bana yo zunanda ko bibisi bango libanda lelo na munokono ko tatola kuluna te soki kuluna moko awuti na est yebaka yo pota parmi bato batiki bakuluna na est soki mama wana asali makasi bana babongi me bana bazobebesa na motu na yo lelo ntango tozotisa matela lelo yambola. Alléluia. Yambola mama poka wana lelo yo za veve yosalaka nini na libota bato. Alléluia. Vous appelez veuve lelo tokomi ba veuve tolobaki awa ntango mosupele ba comportement na biso mais tolokola yango lelo okomi veuve ozwaka mpe role nini na mama veuve tobala okona mama biso na kala so akufeli mobali po bana mpe pembeni na mwasi akufela mobali po bana oyebisi mama okosala boye mama misalo baso babengi oka mobali akufi tozalaki na pochette na motu eloko nyonso ozalaki nango linga bakango sala boye mama apesa biso mayele mais na suka wana bakofandisa kaka mwasi moko oyo akufela mpe mobali lelo okufeli mobali est-ce que ozoyebise nga mpe nakangaka biloko okomi kobanga omo bata ndenge na kolela posaka bakunde na mobali po yebike oyo asalaka ezongeli ye. Aleluya. Po ye mpe lelo akoni kozangela wana me nzambe alobi oza mama ya valeur kobanga eloko te yaza kati na yo yo mpundaki mobali akufa te. Alléluia. Abengi yo pauvre po esalaki esengelaki na yo otambola
Alléluia. Et le go, Nanzambe. Sous-thème de biso, ils allaient marcher avec Jésus-Christ. Vous avez posé la valeur pour que les musiques, les seigneurs dans Otambola, et le go na Yesu. Mais tout le temps, les CC Oyo, tout le temps, na rite. Nous solo les amoulaï, mais tout le temps, na poussé, na rite 1. Du temps de juge, il y a eu une famine dans le pays. Un homme de Bethléem de Juda, partit avec sa femme et ses 2 fils pour faire un séjour dans le pays de Moab. Le nom de cet homme était Elimelech, celui de sa femme Naomi, et ses 2 fils s'appela Machlon et Kishlon. Comment on fait ma case? On est dans le Soulangwande. Au monde à Boba. Alléluia. Pour continuer. Celui de sa femme Naomi, il était Ephrathien de Bethléem de Juda. Arrivé au pays de Moab, il y fixait l'air de mer. Elimelech, mari de Naomi, mourut et elle resta avec ses 2 fils. Alléluia. Au monde dit, ah ouais. Tata Elimelech azaki na ye na mboka na ye Israël. Na nzala ekotaki. Alléluia. Biso mpe na Kongo lelo nzala ekoti. Tozoyeba te tolia nini. Lelo tozala kolia te tokomi kolia. Oyo tobanda komona te tokomi komona tozokama. Tobi tokima te. Alléluia. Po Nzambe ni nzio akokanisela mboka oyo. Alléluia. Soki mwana kobima na ye mpona kotanga mpona kodebrouiller vie, oui. Mama kokende te. Alléluia. Bana babekisio na poto, oui. Kende zonga na yo. Alléluia. Okata conseil ya mabeme to bebisi to zangi pe ba mama na biso mingi nde ba ye na poto po eloko basala ezate ozalaka na ndako. So na ngina kende shop nde na memio to keka na shop na biso. Msupe otika na kata voiture po na malili. Alléluia. Kende na oka vacances na ba pamboli yo zonga na yo. Alléluia. Mais awa Elimeleka memali taka bito fata kuna binoko kuna ezali atiki mboka na ye ayangi kokufa babi atikaki Naomi na bana na ye mibale na ebite kompe na bana o papa atikeli ngai bino. Alléluia. Na konga pena za mwana biso batikele kutoka basana mama Sylvie. Alléluia. Kuna ba ukata so zaina ba kusengi basana mama Sylvie kuna ba kusi. Alléluia. Balobi Naomi atikali na bana na ye mibale na mboko ba bakendaki bakanisa ki ba kolokota mana na mboko bango bakendaki bakasaki bakozwa ya ebele na mboka oyo bango bakendaki kobosana te ntango bango bakei kuna bango mpe baza baétranger na mboka wana bazaki baétranger me bakanisaki bakozwa nyonso wi bazwaki ya kolia bazwaki ya kolata me bakokaki kokanganibwa te. Alléluia. Elimeleki ata mboka oyo biso tozali na ye mpe so bozoloka combien de bibembo ya bozoke zozo o pe tozokunda kuna tozokokunda. Amen. Liwa ezali partout. Ezali sika moko te oyo liwa ekomaka te. Po Nzambe azali omniprésent, omniscient, omnipotent. Ndenga azosala na bino ndenga azosala na bato baza na Europe. Esengeli kaka yo tambola elongo na Yesu. Alléluia. Soko za na Yesu tata za na protocole kufa ndoka. Babi le salaire du péché c'est la mort. Alléluia. To continue. Voilà ba on moni akufeli deja mobile atika na bana mibale et trophée. To continue to ba image za na be. To continue. Kana jinda wana. Elimelech wana totangi déjà le pire de femme moi le 2 fils. Ces 2 fils il prit de femmes moabites dont l'une se nommait Orpa et l'autre Ruth. Et ils habitèrent là environ 10 ans. Alléluia. Depuis au Koufeli Mobali. La habité au Sali Bangonga. Boni. Batan boni, bibu boni. Ah, bon, on va faire qui va s'arrêter 10 ans. Alléluia. Donc, on va faire 10 ans. On va faire 4. Il y a moi si bana na ye pe babali. Bana ba Israélite. Nous sommes là-bas dans Nzambe te. Mais ba ke bana ba Moabite. Alléluia. Ba Moabite pour les Israéliens, ba za ba étranger. OK, ba mo ba Israélien na tango wana bazaki banani étranger. Alléluia. Pour continuer. Malchon et Kiljon mourit aussi tous les deux. Et Naomi resta privée de ses 2 fils et de son mari. Balobi bana na nyonso bibale bakufaki.
Alléluia. Donc Naomi abungisi na mobali na ye na bana na ye. Ah totelema na moke. Okufeli mobali na otikali na bana mobali ko perdre bana na. Pas physiquement ba kufa. Mais bana ba komi ba délicat. Oya komi bobi. Oya tokende boye. Ope. Ba mama musubu bana ba komi na opeta bango. Alléluia. Eza mawa mingi. Alléluia. Mais koloka ete. Eza ka molimo ya environnement biso pende tokina poto tokina na molimo Congo. Oyebi molimo Congo. So go bina poto na banongo kanga funa ate na ba gref ndena banongo na papa we banena zo mona ba bidia bele ba cha mwana ngapena la tandengo wana ukomi mbongo nyoso fo tele bena milimu wa Kongo ngana yena usala mtoto netu normal mutu normal mundele pa somba muni ba bloko ba teke la biso o ya gref mundela somba ngo pa pa na ko banda janvier décembre na nzena na mutena ngana mundela la grefte ba ba la taka ba sivetima pressé. Le nom comme moi, oui, ça qui a si maintenant on est en classe. Mais mon délai là tu veux ça donc qui peut être du sac ou on a si ma bana classe. Quoi tu as vu qu'on a pas vu son alien à restaurer ça raché. Mais puis soit toujours na moni ba jeune ba on est en bas il dit technique na moté ba il pose ça na moté. Là na ko longo na bike na ok na ça no on ma ko. Na tengu ba na lipa na jina na. Tina ça pour na yango wana. Wana na oke na makolo yo kasa na ngoma kaka nzoka na oke nde musika mena ngasire libumna ngeza logo te pona le pate mundela tambola bona malida yo malite yo wana zoke na ili pana zo ya ya zoke na biso to munya wa grif bana mbala la bi bisa ga tendo obio ke musala haleluya ya zoke na musala te ayebi na ete po mona ika ka grif po mona ba komia kidas po balata kana bevenema haleluya mundela lata kana bevenema. Baby que match la Coupe du Monde, on te Varese ni, ensemble Varese pas encore battu à Adidas. Toi ça bomba qui mbongo année mobimba. Coupe pèse à la rater chaque année. Ce que c'est là qui 3 ans, bomba qui mbongo né à 3 ans. Ce que vous faites à ma payer mususu à foot à tika donc les types à payer voilà ah bidele ba saka na ka fois saka na bongo a bombi mbongo padabo 3 ans. Alléluia. Boni ngana zuka ya fin du mois bonete na soba pona monenga la teka Adidas. Et tambola tête. Alléluia. Nalati mukristo aza mwinda nalati chemise nalati kitambala nanga esili na moni ke na bongi ngava na bima na tuna ngava mbana na bongi libanda solo bikina bonga te yi o mbana ngade na ndaka baki na bongi ela setali ngaita biso na tozoke. Alléluia. Donc esili na biso balinga miko kanga mana ensemble penza tangu yo tikali na bana. Alléluia. Bana na ukubaki oyo batikali na ndako mama ko perdre espoir te. Alléluia. Bala bitamo mosusu moko no mani baba nga ndalo babote bele so moko akufa tikali na misusu. Mais soki bana bakei ndengwana oyo abungizela winzamba batela ka ekolela ka mikolo nyonso. Balobi apôtre Paul azaka assassin. Ana kuluna ko. Apôtre Paul kuluna liboso. Yekuta boma bata pa mate ba chrétien. Mais comment vous savez ensemble? Boli pour moi na komi kuluna yo pete ko wa satan. Bakange yo mama. Bakange pe na tembi. So ba ko boma ba bo. Ozo ko bakisa. Te moningambi. Nzamba lui venait tel que vous êtes. Yo ko ti moi no ko komi kuluna po bakanga ke ibai quelque part yo ko voir kai na babo na nzambi. Bo 9 mois na yo. Oyo ko tani yo ba. O chango wapi? Hallelujah. Asa mwana na yo. Na mnaomba kusema ba atamdoki. Ataki veille azana mokolo na ye. Alléluia. Donc to continuer dans cela. Ah, oui cela ya Naomi. Babete la roka, babete la kaka bénédiction arrête. Mais le lobby to obete cela Naomi on a bino ataki veille. Alléluia. Moi je suis à Pambola maki pour ataki veuve moko madame. Asa la qui veuve le pas griffé. Asa la qui veuve le la maman ya basi o batikali. Alléluia. Surtout tout temps moi tellement moulaï to le katango béni. Alléluia. Yo tanga ngoka na rite 1. So le dit la rite nyonso. Pourquoi batanga au rite? Pour mingi ba beti la bénédiction ya rite. Alléluia. Rite akanga mana bokilo na ye. Suka ndenge ezalaki wana landanga bokilo ne ti azonga ka Israël. Alléluia. Yo nanga ili lobekana wa bisoti. Alléluia. Tango babwaki Yesu Masiya balobi. Allez faire de toutes les nations, mais disciples ngana yo to ave étranger. Alléluia. Moi je suis un étranger, mais ayambaki ba Israélite nanda kona yepe d'abord moi na yepe pour attaquer l'étranger. Yepe la quartier là on va abalaki étranger. Tant on a mis comme kabana ba somi ba. On part.
na vite abi bokele yoka mama malamu bokilo malamu est-ce que bokilo malamu bazali awa po bokilo moko tozala nango sutu biso batapota kosangana te bokilo so abe alors yango $100 wana otinga mpona sala nango nini $100 elemana te $100 oyo otindi ya mokie wana mpona sala nango nini alors Naomi ayebaki komikitisa ayebaki place oyo azalaki ayebaki ke nakufeli mobali nakufeli bana pasi oyo Naomi ayebaki akokufela mobali ayebaki ete na transmettre yango mpa bana basi oyo mibali abi bokende na bino me tala bolamu na veve alleluya veve aswaki te ki veve na ye lokola instrument ya kodétruire bamabota kozwa veve na yo te instrument ya kopebisaka bisika bato tokota na kindoki ya kopanza koboma mpe mibala baninga batikali mpo bokokana mpo boza veve no me ayebaki kopambola bana basi oyo bazalaki veve lokola ye alleluya apamboli bango bokende moko akende moko atikali alleluya soki olandi na bible omoni rite ntango abalaki na nzela ya rite ntina libota wana bayaka kobota joseph oyo batelaka jésus alleluya alleluya ngesika oyo toyei kotombola baveve veve omimonaki ozalaki liboso femme de valeur babengi yo veve lokola situation eyaki alleluya babengi yo veve eza situation eyaki me na kati na oyo ozali femme de valeur continue kosalela valeur wana ya bomwasi continue koteya bana leka na kokangama na bana wana alleluya na Romains 12:1 elobia tokangama kaka na nzambe alleluya totanga na Romains wana mpona kosukisa balobi na biso toexorte toseexorte biso tolengi tolendisa na biso ya kokaba nzoto na biso kokaba nzoto na biso comme sacrifice vivant ntango yo oza na bomoi ntango okufeli mobali biloko no nyonso obomi yango espoir ozalaki nango kotambola un jour malamu oyo bana na nga bakosepanir olongoli me nzambe aza semba biloko ta oyo azongisi yo na valeur na motu na lelo alobi na yo yozwaka nzoto na yo kabango epai na ye alleluya alobi yango nde ezali kite moko raisonnable mpo tolobi aza défenseur ya nani ya baveve alleluya moto azokota maladi na famille na yo moto azokota liwa na yo mpo papa na bango aza kobatela bango akei me moto abatelaka azali nzambe alleluya olobi ye azali défenseur akodefendre yo ntina suka ye wana kozala na poto na yo bimoko ekota te azolukela ekozongela ye babime tuma l'expéditeur azolukela yo mabe ekozongela ye ate maboko na ye tokoka tozoteka tuma mbongo te ekozongela ye po ye azali défenseur po ye soki asimbi bale alleluya soki asimbi bale alleluya alobaka nzala likambo na moto na mokili soko zili kamona mama Sylvie abongeli ombaso okeyeli nzambe obikisa sikoso oza likambo na nzambe okeyela na alleluya otumboli veve otumboli nzambe alleluya otumboli veve otumboli nzambe toyena soko efame veve sona vitala oyo okwataki efa veve asimbi yango na makolo na ye abandi kolanda yo to nzambe otabinango alleluya yango wana alobi na biso batokangama na ye tozwa nzoto na biso topesa yango sacrifice epai na nzambe oyebi pourkui nzambe alobi bongo mpo ezali na ntina alleluya tokosukisa na 1 Timothée 5:1-5 tobanda pe toyeba ntina na yango aza défenseur na yo mpo tocraindre babi la crainte de Dieu c'est le commencement de la sagesse est-ce que sagesse nozotambola nango ndenge nini ozobenga veuve officiellement mpo bato nyonso bayebi ke mobali akufa na cece maman atekaka na konde po futa tikete aokimeli na bato bafutisaka matike me ye veve alleluya yoke eloko ozobota ya mabe epai na nzambe nzambe azodefendre yo moko ozopusaka bayimineti mpo nzambe azaka kati na yo alinga liwa mosumuki te azolinga yo bongwama ate oza veve alingi yo oza eli aponi yo alobi oza veve nga aza défenseur no yo aponi yo oza eli Eli wana ya kombo te eli lokola aponi yo achoisir yo na temps na ye ke ya kodefendre yo est-ce que yo oza veve biso nde moto omonaki mobali akufaki
yoka na 1 Timothée 5 un balobi balobi na biso bateye babandi na biso alléluia balobi boy pe balobi na biso ba chaîne foto ni suko yoka mikolo te alléluia na biso to ba pasteur anguria biso to ba langue bien biso français peut-être vanda mama et biso tata ko kotanga te alléluia o mona pasteur azamwana mke mama yo mikolo zo ya te ale tangu milimo yelo yena bondela voilà ba pasteur na mike alléluia pour pasteur mke na munena salati pasteur afaka mbama ngoli mona nzamba omoni mama mama yete pona ni tuna nano musu mwana belaki nakoko bana ko kangela mama te liboso na ba alléluia yango wana badina ndo bana biso awa ne réprimande pas rudement le vieillard mais exhorte-les comme un père, exhorte les jeunes comme les frères, les femmes âgées comme des mères, celles qui sont jeunes comme des sœurs, et toutes pureté. Alléluia. Babi honore le veuve. Dieu va valer en abus. Vous qui êtes femme de valeur. Tout le monde qui est femme, tout ce qui est veuve de valeur. Alléluia. Il faut marcher le mot dans l'âme. Il faut marcher le mot dans l'âme aussi. Alléluia. Honore le veuve qui sont véritablement veuves. Alléluia. Maman. Et les gens qui sont là, ils vont veuve basangana. Ça est la moto. So totali veuve s'arrête na bayaki elia yepanaye. Andimi abinzambe na kosuta tinjo pai nanga. Mais nataka na poignée à farine. Na moke ya huile. Mombongo mama oyo sana ngo. Ateza moke. Ya solo kabanzoto na yo ponzamba kwa kisayo. Po ofuta ka tikete. Nzambe na yo tato la kazanza ba ordre sala ordre mama. Puta tikete na yo kwa kabanzoto kama mobali oke. Comment vous malade à accidenté. Alléluia. Alléluia. Malade à accidenté. Nous allons porter mon bébé dans la côte. Osana mon bon noir, que nous allons à nord de Taboroga na Jésus. Jésus mon bon on a ça pour que menasana yo. Yo multiplier qui peut encore multiplier en mot. Au moins dans tout monde on sauve le logo ça encore 1000 fois mais bien on peut pas 5000. Alléluia. Il y a soit ça la nzamba ça la dit manière 10 notes. Na mombongo na moke ko vumba na molengo oye alingi yo moke ko lala na puskuse pourquoi alléluia kanisa tatu kanisa mobali na yako kanina ye elongi na ye nunite mama isali pasite isali ya bondengo alléluia soki mwana zana pota bosani o China sela mabelo mwana za tango susu zali mwana na ye mwasi na ye tango susu ye mongo mwana sa koti na kototo bibagrif. Alléluia. Donc la canzambe, Bible le but des ténèbres ne dira pas toujours. Alléluia. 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 Toloki maloba nzambe longo. Awa na Timothée kele ko continue ngo yo kapena ni azo pambo na mama yo so bambata. Awa na Timothée. Alors véritablement veuve après ça va dire il faut qu'il ne soit ni adonné au vin ni violent mais indulgent, pacifique. Amen. Désignatrice, il fit qu'il dirige bien sa propre maison et qu'il tienne ses enfants dans la soumission et dans une parfaite honnêteté. Babio même la bas na la soumission pe na parfaite honnêteté. Comme même la bas te na papa Louis, le na papa Jean, le na papa Paul, le na papa on va éviter. Alléluia. Si quelqu'un ne sait pas diriger sa propre maison, comment prendra-t-il soin de l'église? Alléluia. Voilà, vous avez dit 3, donc il y a une moi, mais tout on a 5, voilà la même côté au babi, vous avez dit que vous s'intéresser. Alléluia. Tu es à 5, awa ici, quand le baki n'a plus saut, pose à la vraiment véritable veuve. Si une veuve et des enfants ou des petits enfants,
qu'ils appartiennent avant tout à exercer la piété envers leur propre famille. Babisi Mozave, avant yo banana nous banga nzambe kotosa nzambe, bandali koso kotosa famille na yo esi bato lebaki kosa la veuve to comme likunia comme jalousie comme makamba be pour d'arriver. Alléluia. Pena bana na yo moko pena famille na yo. Babi et aranda à leurs parents ce qu'ils ont eu reçu d'eux. Car cela est agréable à Dieu. Pour voir des animaux pour l'ensemble. Celle qui est véritablement veuve et qui demeure dans l'isolement, met son espérance à Dieu. Oh, yazali penda veuve pe atangani penda da ferme penda na Nzambe. En tout cas, aux autres, vous mettez ensemble. Amen. Puis comme on a été évalué, celui qui demeure sous la vie repose à l'ombre du Tout-Puissant. Alléluia. Voilà bazana yokaka veuve véritable. Alléluia. Merci le moment où vous avez veuve véritable. Baba qui dit sous na souka hein balobi boy et qui est demeure dans l'isolement en total déjà balobi. Mais celle qui vit dans le plaisir est morte. Quiconque vivante déclare leur ces choses. Balobi bo, oya zolande la ba plaisir, oya lobi atali mutafuti sakatike, yo zokosa biso za veuve, na se oza na ba petit na yo. Balobi ate oza vivante, se oza na oka. Mokufa so kufa kala, donc oza na opposé. Afin qu'elle soit irréprochable. Pour la plus irréprochable, pas la plus pour la solution d'accepter en malade. Si quelqu'un n'a pas, si quelqu'un n'a pas soin de sien et pratiquement décès de sa famille, il est renié la foi, et il est pire qu'un infidèle. Par le bible, moto oyo akanisi la kanibota na yeti. Ils ont quoi pour régner foi. Pour la vie continuer la vie, foi na vie ezali kati na Yesu. Notre salut ezali na foi kati na Yesu. Alléluia. Continuer la Yesu ezali na elike pai na Yesu continuer la Nzambe. Mais balobi soki okanisi la famille na ote. Ezali ko zo wanga na Jésus wana, zo wanga na foi wana. Pe balobi ezali plus qu'un infidèle, oza païen. Ndenge kanga ba jeune, ndenge wumelaka awo. Soko zo continuer na biloko wana se koza paye balobi boya toyebi ke ba tentation ezali. Alléluia. Ya mususu olinga kino te bana ope makasi oyebi ke mama so pe bazo violé ba wana eza faux vérité wana eza likambo kutana kina yango alors alléluia. Mais ici ko balobi les malins atteignent souvent les justes mais Dieu la délivre toujours. Amen. Si quand on va pas moi la bino to continuer comme la semaine de